Ya basala ota mabe. Yo na Bellevie, kotala Bellevie, Bellevie alata mabe. Bango balingaki Bellevie alata ndenge nini na matanga? Parce que kotala Bellevie boye, une très belle femme, kobanda lelo ti ntongo ekotana na bana na bango, bango baboti bakokokana ta na Bellevie quantité. Bellevie aza na mbongo, elle vit bien, aosala vie na ye bien. Yo ndenge oza wana, elongi makasi, kosoba 199 couche ya niovi, omamiki na bilongi, oye ocomparer na Bellevie. Bellevie sans maquillage, soki otala obekende oyo mwasi Nzambe. Alors ta nini ntango avant koinsulter ndeko no mwasi, ozwi nano miroir, omitali, otali, omitali nano yo moko nano, otali nano nde barides na yo ndenge ozokende. Oza mama, oboti Bellevie, oza bamama boboti Bellevie. Botika distraction, botika mwana bato asala vie na ye. Alata mabe, alata mabe te, akendaki concert te, akendaki kolela ndeko ne artiste collègue na ye akufaki. Alors bolongola biso badistraction wana. Toza concentré nana makambo mboka oyo ezolia biso mutu. Toza wana kaka makambo oyo totalaka, oyo afingaki moto alataki bien te, mais oyo eza important na kati ya mboka na biso, tozolandela yango te. Alors botika biso, pardon, botika Bellevie asala vie na ye, asala makambo na ye. Alata mabe, alata mabe te, boya na makolo na ye, bolela. Soki otali bien, bato nyonso balonga mpa Bellevie wana, ezaka na eloko moko ya mbongo kaka ya ndako. Ah oui. Baya, soki bayaka, soki basengi mbongo, soki alobi kaka non, napesi yo mingi, abiki ete ezala napesa nano oyo alongwe. Ozomona donc bato nyonso to wana, surtout na mutu oyo azotelema mpe azofinga Bellevie. Mama, bozalaka na barétroviseur te? Rétroviseur bozalaka nango te mpona kotala nsima. Ngai na badwaka na bureau ya Bellevie na kandakanda, nazomona ndenge bozala na Bellevie, nazomona nde boza kolela bapasi na bino mpa Bellevie. Mais lelo vous passez à la télé mpona koinsulter ye. Boza mpe à l'aise, bobandi kofinga mutu na ebandeli ti na suka. Oyoka ata soni te, ata somo te.